Côté déjà. Yeah. Bonsoir. Bonsoir, bienvenue dans la carte restaurant de vache. Comme d'hab, Congo for life, toujours. Nous avons vraiment la carte restaurant de vache qui l'ont mboka. Tokota vraiment na invité bino bandeko na ngai tokota po lelo po tobeta lisolo ya bolingo nabengi bino bandeko bokota. Bonsoir. Ndenge tosola kaka chaque mardi lelo mama de bash aye kobeta lisolo ya bolingo tobaka bolingo tolinganaka te biso bakongole tolinganaka te na libala tobalanaka mpona nini bolingo elakisi nini nde lisolo vraiment naza besoin nabeta lelo natala nano bane baza na kati na biso awa Zola. Bonsoir ma chérie. Jean-Marc, bonsoir. Sampada Pazanabiso, bonsoir. Johnson, bonsoir. Lelo tozobeta bisola bolingo. L'amour, love. Natuni que ce mot likolo wana lobi. What is love? What is the meaning of love? L'amour. Qu'est-ce que ça veut dire l'amour? Quelle est la signification de l'amour? Yango nde naza bezo tosola lelo parce que toya na mokili oyo tonga to comprendre le moto lingana mpona nini mponi kutu bolingo ezalaka bolingo existaka pourquoi bolingo elakisi nini parce que bolingo eza source ya makambo tu il faut toyeba na signification ya bolingo il faut toyeba bolingo elakisi nini à partir ya wana tozoyeba signification nde tokoyeba kolinga parce que so toyebi kutu sensi ya likambo yango te bolingo so ezalaka nini vraiment opesaka na balove po invité vraiment papa ça invité Tokota Tontine bonsoir Patricia Kaloume bonsoir vraiment nazana besoin to sola makama bolingo to bandana no avana banda kokota sujet o eza vraiment deep lelo parce que toza wana na kati ya communauté na biso nazo ba mingi lingala parce que lelo na communauté nyonso tout nazo mona bato bazo motiver bato na anglais bato bazo motiver bato na français mais motivation pena na lingala ezalaka te yango na sala effort vraiment na loba mingi na lingala nena che titre wana likolo ezaka mpona compréhension mais mingi toza na lingala parce que toza na kati ya ndaku toza na kati ya Congo na UK toswamaka babolingo lelo bokota bopesaka balove po invite baninga to banda lisolo nangi napesa nanu signification ya bolingo elakisi nini bolingo ezali nini pourquoi tolinganaka pourquoi okutani na ndeko mobali botombe amoureuse ou bien amoureux bosepelani bovandi bosali bobuild bokomi mpe mwasi na mobali boumeli mpe boboti mpe bana bokufi bokabwani mpona nini ekomaka ndenge wana eloko nini etindaka estce tolingaka vraiment signification ya bolingo eza nini bandeko na ngai nazobenga bino pena Stéphanie Bakambe bonsoir Cynthia bonsoir Niki Glamour bonsoir Nicole bolingo eza nini bandeko na ngai na pokwa lelo tokobeta lisolo d'abord on peut se signification bolingo elakisi patience bolingo eza patience bolingo ezali na koloba ngo na mo anglais muki après na zongo sera na français et puis na bio na linga bien ko traduire ba mo na lingala bolingo eza patience bolingo ezali kind eza boboto bolingo ezali e enviaka te bolingo ezaka na jalousie te bolingo ezali epesaka ezaka proud te ezaka mapeka te okomimata te soko oza na bolingo déshonoraka te bato mosusu baninga mosusu te ezalaka komilakisa te koluka attention te self seeking eza bongo te bolingo eza bongo te bolingo ekangaka makambo mabe te bolingo ekangaka mabe te ozo record makambo moninga asali mpe ya mabe obomi yo na motema bolingo eza bongo te bandeko naza Joséphine Coiffure bonsoir Chabel bonsoir Nikisha bonsoir bolingo ezali patience bolingo ezali kopesa bolingo ezali ozopesa secret bolingo ezali opesi sans retour bolingo ezali lero ozoyekola
ozo ye polisa. So when you learn, you teach. When you have, you give. Donc quand tu en as, tu donnes. Quand tu connais, tu partages. Am I making sense there? Nazo ngatoke nana makambo wana po tozo ke nokota mozindo alikambo na biso parce que sujet oya bolingo na ba détail ebele ba break il faut to break quand muke to ke na kati ya bolingo koyeba mobala ko supporter moi sina ye na makambo so sala ndenge nini moi so ko supporter mobala na makambo so sala ndenge nini camarade ko supporter camarade ndenge nini na makambo so sala na communauté ko sala ndenge po supporter moninga makambo so eza à partir ya bolingo. Bolingo toke na malé bandeko po pesa ba chef po pesa ba bonsoir po pesa ba bolingo po pesa ba bi ba chale bonsoir Cédric premier bonsoir Moussala Moulassa bonsoir Jeanne Doki bonsoir. Vraiment naza besoin de partager ce sujet moko po pesa ba suggestion po pesa ba idée bon partager vous en a kati ya débat parce que ça débat nga naza na ba idée na ngai naza besoin to aider communauté o parce que na comme na problème moko ba tous besoin déclarer to lingana raté na communauté to lingana kate bolingo ezate kongola setema mutema mabe e comme tinzembo kongola zaka mutema mabe mais eloko nini zo sala ki kongola kuma mutema mabe est-ce que avant kongola za mutema mabe est-ce que azalaki motema malamu liboso ndeke susu ko to banda ko tuna est-ce que mu congolais ayebi explication na signification ya bolingo pour commencer comment on peut aimer ndeli kaminazo linga to sola yo na poko lelo boko ta bo pesa na bonjour ah yes maman Stéphanie Bakambia déjà ça ko contribuer à lobby yes teachers maman mingi ba yebité Stéphanie oui j'ai invité beaucoup de gens Batala yo merci ma chérie merci pour l'invitation là ba like ba j'aime naza vraiment na besoin na homme il faut to linga sincèrement ko linga ezali ozo linga mutu sans que on s'attendre na quelque chose en retour donc en anglais balobaka love somebody give somebody without expecting something in return. You don't expect anything. When you love, you give. Love is about giving. You can give love, you can give smile, you can give selfie, you can help somebody when he's in need. That's what we call love. When you see somebody homeless, in need, he's cold, he didn't eat anything, you feel like, oh my God, I need to help this person. That's what we call love. You love somebody without expecting in return. Est-ce que le long a biso na kati communauté congolaise? Est-ce que tu lingaka sans que toi s'attendre à quelque chose en retour? Est-ce que tu payes ça? Les gens payent sa cotisation dans ma tara. Les gens payent sa cotisation pose la question. L'objet n'a pas cotiser lenga. Question mark. Est-ce que tu linganaka vraiment? Est-ce que bolingo ezali? Est-ce que signification bolingo toye bien vraiment? Ndeli comme naza bezo to solana poko lelo bande ko ngai. To solana du solo oya bolingo. Pourquoi on s'aime pas? Pourquoi il n'y a pas l'amour entre nous les Congolais? On ne s'aime pas pourquoi? Pourquoi tu poses la tête que son moninga sa likambuto lift up? Pourquoi tout ça? Pour les autres ça malelo que mutu soka za na kati ya communauté, a on se lelo komoko au lieu de matise likolo, tozo luka ba côté négatif na ye poto kitisa eto zipaye to kunda e mote mesila. Mais to kunde na physique boye, to kunda ete mena maloba, na misala ne kufa, to kundie mitema na biso esepeli. Mais mutu wana to kuta ne lobi na nzela, to za na hypocrisie tellement makasi, makambo o bande ko na na soulever point moko. Pour comprendre le moment de Bashi, a un problème moko, mais pour moi les habits côté moko, côté monsieur Zarabien, pour maman de Bashi zali, on était za makasi. Maman de Bashi a on était moko, n'a pas problème hypocrisie. Moi je peux pas faire l'hypocrisie. Na kati communauté quand tu commences à dire des vérités comme ça, tu deviens impoli. Elle est impolie, elle se croit. She's too proud. I'm not proud. I'm here to share something that is really hurting me, is touching me, is affecting everybody in the community, and nobody is about to talk about it. That's why I'm here to talk about this situation, so we can find a solution. If somebody is sick, and you don't find the sickness, the disease, how are you going to treat the sickness? How are you going to treat that disease? How the medication is going to give? We need to find the cause of the problem. From there, and then we can help each other to build again, to reset our mind. Est-ce que Nazana Bino, Nazana Bozo, le Bénin, côté Bozo réagir? Le meneur naturel, moi, bonsoir.
Ariette Paradis, bonsoir. Bibi Lunga Wi-Fi, bonsoir. Faria Liba, bonsoir. Bande Konangai, Nazana besoin to solo la makamba bolingo. Tozana problème mo na kata communauté na biso to lingani vraiment témoin na mobali bokutani. Na pesa exemple moko. Papa moko alingaka mbisi bina linga mbisi mingi. Olinga mbisi mingi yango na lia kambisi. Olinga kambisi vraiment ouais. Olinga mbisi mais soko zo linga mbisi okoki kolia mbisi te. Soko zo linga mbisi bo yoka exemple oyo. Olinga mbisi okolia mbisi te. Yo moni bato ebele basala choix ya kozala ba végétarien parce que bakoko balinga nyama tellement akokolia nyama te. Soko komolia nyama bito na linga ngombe mingi yango na olia ngombe. Tozo utiliser bolingo ya ngombe. Te tolinga ngombe to milinga kande. Tozo linga nde tolia ngombe pona ngombe za testi. Am I making sense? Donc les gens ozo linga mbisi, ozu mbisi ozuye, olambi okalingi oleye, olingi mbisi te, omilinginde, olinginde olia mbisi, eza bolingo na yo. Ndenge eza mwasi na mbali okutani. Okutani mwasi na mbali batuni olinga mwasi na pona nini? Pona lingi mwasi na po akochanga les, ubi na lingi mobali wana pona azali ye muto akosalisa ngai, akozala nanga financièrement, wana eza su bolingo te. Wana eza omilingi ozota b'intérêt na yo. Pona lobby na yo, muto akozala financièrement pona wana ezali mobali wana. Wana eza su bolingo te. Wana ekomi intérêt. Eza su bolingo te. Il faut qu'on linga mutu sans retour. Là ozo nga mobali ozo bilinga yo moko ozo investir. Là ozo pesa bolingo ne pas mutu wana ozo investir yo moko pona lobby na yo moko. I don't if I make it so I need to go to English. Donc, also linga mutuana. Donc, you give somebody love without expecting something in return by you investing yourself for net gratification. Am I making sense there? Bande konangai, toza na problème na communauté parce que tu es venu to linga kate. Liba les a la compétition te. Ou bien friendship est dans la compétition te. Les a na gagner te. So e komi na kati ya libala moko azo swana. Bozo welela ngamu nazo sala mbongo ebele ngamu naza kitoko koleka ngamu nazali ngamu naza makasi ngamu naza mobali ngamu naza mwasi ngamu tunazanga. When it become ngana zanga, there's a problem. Problème toza na kati ya communauté le c'est que problème ya ngai mutu alingi kozala na sete mutu alingi kozala likolote mutu alingi kozala pa ite batu soza ba chef batu soza ba prêtre mabenga bongo batu soza ba prêtre batu soza li ba l'équipe ninga mutu opesa vie azate mais so toteli bina ba mboko toye il faut tout le canton s'intégrer na mboka otoye tomonaka na kati ya parlement bazana ba toute la carte ba la nature ne nous enseigne pas. Tous na kati parlement na parlement na bazaka na groupe na ba groupe ça ba benga bango ba parti ya Green ezali parti ya Leb ezali ba conservateur bazali Leb ba conservateur ba pesa bango parole baloba ba Leb bazana droit ko yo comme na tour na ye yango ba benga organisation sikoyo biso na communauté congolaise mutu soka zote initiative abandi kolobate mo makamune bazina makamobela ko sala mais azu initiative ya kolobate likambo poto aider likambo ngo omona ke komi na ba négativité ye pa tele mpe bato ba Facebook bande banda pe bakoma ka koloba loba bazote ape batu mais eza expérience parce que ngana za na field na place on akuta na batu ya modèle nyonso awa na kata restaurant na kuta na bato modèle tout na yebi communauté comment ezo fonctionner na muke on aza na alors pesinga mayele na meka ko partager na ju courage wana alors naza na besoin na bino bande konangai bon lifting up poto ke na likambo to zo solution parce que l'indiela nzembo wana nazo na nzembo weza na français na France bazo lo bango ba congolais balingana kati OK na Belgique ba congolais balingana kati o écoute na Angleterre c'est grave si ko to ko zo solution ndenge ni sote place maladie ezati maladie na biso ezali ke we love ourselves too much for us to give to others. Pour me, c'est que to me lingi tellement, oui, self-love is good. But when you love somebody, love for real. Just be honest.
Donc envy, when you love somebody, you see Maman Debache qui n'a pas boy. On se paye Maman Debache a une initiative. Il y a soit moi tane muke pour na kolobali kama bolingo. Maman Debache a eu moi tanaye. Ko yina Maman Debache te. Ko sili ka Maman Debache te. Yo mona Maman Debache te. Moso yina déjà mutu ango. Asalo pe loko te. O yina ye ma bolingo to ko katel kam na ete. Te ma katel Maman Debache to ba malamu. Mais te ko so yina ye. Makamu so beza mabe. Mais so batunyo moi ça wa sala yo nini. Elote. Le bakotuna ye okofinga ye mpoli. Asa finga yo ote. Kaka po aza na vérité na monoko na ye. Hypocrisie ça tellement makasi na kati ya communauté na biso. Moyen to edane ezate, moyen to ye ba place disease ezali ezate. Moyen to ba place maladie ezali parce que tozo prétendre trop. Si vous avez un restaurant, par exemple, nous avons un restaurant parce que nous avons un restaurant. Si vous avez un restaurant, vous avez un restaurant. Nous d'abord un mindset. Vous n'avez pas ya badou. Vous avez déjà un mindset. Vous avez déjà que non à Moutongo Penza. Les locaux est banga. Aucun mouton. Mais si vous n'avez pas battu, aucun n'a raté. Si vous avez un Tesco, aucun n'a raté. Mais restaurant net, par exemple, business est congolais, par exemple, nous avons besoin de West du Rodouana, frère Nabiso a des congolais, consommons les congolais. Mais tous les points où on a quatre communautés Nabiso, aux autres qui ont un business à Baninga déjà mindset ne s'en mabé, aux autres qui ont déjà, bah congolais on a besoin à cher, bah congolais on a besoin à cher, on a qui t'a raté. Par exemple, Netinga, parce que mutumo kwa kubisanga, poni ni tilapi mneza cher boy, mais tilapi on est sous temps pour nous lambango. Et là, on va dire que le net kebab na bango. Et soit moins de minutes, à cause de la une minute, tant à baloli. L'électricité, au côté, était l'eau au moroté. À ce kebab, on a 50 pi, à tes cas, on a 5 livres, à tes cas, on a 8 livres. Et ça, problème. Mais maman, on a 5 livres. Kolamba tilape on a fait sous kolango il faut saisonango parce que sinon c'est à la catalo alors que l'électricité au coach on peut na moto ko ou melagwa et là qu'on peut bela kaka 1 heure du temps électricité wana sikonyo swana sikole mundela kotinda bill awe ye 1000 na ndambo bill ango ko futa mandenge nini bande ko na ngai tozo cha négativité trop liboso toza kaka na message ya négativité na kati ya communauté ko progresser ndenge nini tout ça na lobby te tout ça na business te tout ça na investissement tout lika biloko moins cher tout lika biloko ofele so moninga seli feti lobi ke boya na feti wana bo contribuer te ata ko pesa cadeau a pamba bo qualité te moninga yaki as pour ninga we don't understand something bolingo za boy le moninga seli anniversaire a bengi yo et ça pour la bo célébrer vie na ye mukolo wana et sengonza basungie abatelier akomi na mbula akomi nango alors anniversaire on est là qui celebration est là qui si to kende kuna to sepela to sila to sepela muninga longo mais là muninga bengi so epai oye oli ocha mutu ane se ngomo pese ma parce que so struggle azo ko futa babili azo struggle azo afuta ki sal makamu sto pesa te lo mo dese ka so expect something in return but at least reconnaissance hein bon moto nengeza wana lelo mona ka batebele basaka ba fete ndo tshaka ba cadeau lelo congolais lingi kaka cadeau donc nengeza ba ninga makamu sezalo fele bolingweza wapi bande kona ngai bolingweza li wapi toza na problème moko sérieux na kati ya communauté na biso tolingi kozwa tolingi bakabela biso tolingi makambo fele tolingi to soutenir bikolo mususu bandeko ba juif baza na bolingo na bango moko makasi yongo moni ke ba juif baza likolo ya ba communauté nyonso leur holocauste salamaka kuna na Allemagne wana suku wa pepa na Allemagne hein leur holocauste salamaka na Allemagne ba bomaka ba juif baza initiative bayokana bazalaka na haine moko ndenge za ba consommer juif ba kolia juif ba okende pa ité avant ba na communauté mususu il faut pas na bango loko ezalate. Est-ce que biso toza na 7 mois toza na mindset wana mindset ya ke lelo ndenge za boye il faut to consommer il faut to contribuer il faut to zala wana il faut to tombola elo nto ko sala poto lingana ndema kamna zo na sola na poko ali na lobaki bolingo ezali passion bolingo ezali sans intérêt bolingo ezali ko pesa secret bolingo ezali ko pesa sans retour ozo pesa love ne pas mutu o lingaka sans que o expect que ye lobi na tongo akozongisela nga
papa sambi yo lakisa nini nde nazo linga yo wana ngana botelo bana 4 na vanda nazo feleko ngana eki na poto apona yo ndenge za mama na biso za Kinshasa il faut tindela embongo mama na biso donc mutu na kata libala akomi nete esclave aza lésité nata no bandelo biso bazolo banini Maman Sylvie Bachar le but et yo kani. Bon, si on a kata libala, bon vandi na bino, au community mutoza l'est na kata libala wana, avant di boy, a community azana culpabilité moko boy, il faut appeler ça kana famille na bino, il faut yo moko za respect zate, but it's not about winning. You can't win. In a relationship, it's not about winning. It's not about fighting. It's not about comparing. Là, comme il se comparer, comme il a yes, ale kingai. Papa Eric Kititi nenga zawana, papa Eric Kititi. Papa Eric Kititi nenga zawana penza le kisaka, nenga linga ka restaurant de vaches, a soutenir ngaka toujours. Merci papa Eric Kititi. Il faut tous arrêter bolingo. Bolingo c'est là que aye penza, maman mga de restaurant de vaches na linga makapte nga ça a besoin d'enjoy. Asa besoin d'enjoy. That's how it is. Ozana mindset à ma bête, ozana te pona ko ozana besoin te ke o banda ko telemela muninga. To ko maloko ba crab te ba ko bazalaka soki ba kongole ba soko ba crab. Ba kongole bazana ti muninga za kata nzungu, bazana so kata nzungu. L'air moko ko mi ko mata. Ba mso ba so be na si ko mata te. Muninga sali business. Net bande ko so net bona West Green Road. Ozana combien de business out. Ya ba congolais. West Green Road, il fallait de la biso, tout à point, tu quoi, biso na biso. Mais là, tu se retrouves à tout ça, car ceux qui n'a pas de animal, tu as déjà. Donc, on lève, on va les autres, on va en haut. Donc, tu as un papa na biso et den. Tu as un ande, on a besoin de ça, la route bassi, il y a beaucoup de moi place à Mouninga, moi, mouken à point. On a un biso awa. Tu as un ande, on a biso fungoli kuna, tu as un mobile à Claudine. Tu as un ande, on a biso fungoli shop, on a un congolais, wana. Tu as un mikuli, tu as un Charles. Et puis toza donc toza ka biso wana tozali mais balabala on dire so hôtel ya batata mapazalaki ba bodak bazalaka ezaka ke place mo ke fallait to mata na sud toza na business na east toza na business na nord toza na business mais okoma komona bande kono ko toza na bolingo te omona kaka toke kuna te azake impoli toke kuna te ala kisaka ninyango toke nde kuna te akokanga ngai nakokanga tina 2230 nana binoao noke pa ite ngana kanga business lero nazoki mbongo wana zo initiative wana nazotika bana na ndako nazotema nazoya nzamba lobike ufoluka na mutoki na yo nasali kindumba te nafingi mutu te nazako okoluka ozosela nga prière na kanga menga na kokanga te nzamba kuto pesa nga makasi kuna te masino koma ntili kolo alors nde nazo initiative lelo ya kotema pona kolobela bino bande konanga ba congolais il faut qu'on arrête ça maintenant. Parce que la communauté mususu ezo progresser lelo ba communauté mususu kende liboso biso tozo tika ba l'échec parce que tozo na invinamité mala biso bolingo ezaka na invité bolingo ezaka na mitema mabete bolingo ezaka na koyima yima te bolingo ezaka tika pona muninga zo bonga obika sisi biso to yana mukilo to kotika ngoti eza pe mabete tozo représenter ka communauté tozo représenter communauté on est que ça l'air bato BBC ba hier on va pas connu surtout l'air makamo solo makimo na mwasi ba bomaki na akufaki na mwana na kati ndako ana kne ngana ni mwana mwasi wana te BBC ba ya kolukanga yawa ba ye Miss Mboli you know the lead of community because you want online your website come up so you are Congolese show us your community leader siko ngai ndene sa boloko ba yake pananga ba keni na ndoko muto congolais te ba kena beta porte te koko Baïki na des restaurants de bâche parce que Congolais de bâche chez Ali restaurant congolais in African restaurant in London donc ils ont représenté Congo alors pourquoi qu'on fait la prière les Cambodgiens na des bâches et comme il y a des bâches bato basala ki makambo ngata na point côté mususu et comme il y a des bâches ezalaka bongo te bande kona ngai toza na bolingo siko eloko nini to kosala po bolingo na ezala naza na 10 points. Il y a une stratégie. D'abord, pour les Libossés Zali, il faut qu'on milinga, qu'on soit bolingo, qu'on transfère pas baninga. Na bande kono nanda, kuna bande kono, il faut linga ba sœur, nous sommes na ba sœur na yo, il faut linga ba sœur, ba frère na yo, il faut linga bana na yo.
Ça est bon, exemple angoy. Moutouni n'a peut-être n'a pas africain, mais n'a pas le comment que ba maman belle ba linga ba na bango sans retour. Alingi moi inconditionnellement. Sans que à s'attendre que mukolo moko moi na ngai nazo linga ebe po mukolo moko fa linga nga back. Alinga na retour. To linga ka bolingo wana sincèrement sans expecter something in return. To linga ba na biso unconditional love. Batindi ka biso te eza automatique. Alors, si tu as un système wana est le premier point. Tu as un système wana, tu as un bana sans que tu expectes something in return. Tu peux savoir ce qu'on a bandé qu'on a biso. Tu peux savoir qu'on a bandé qu'on a biso dans la communauté na biso. Tu peux savoir qu'on a ban na biso. Tu peux savoir qu'on a soeur na biso. Tu peux savoir qu'on a frère na biso. Tu peux savoir qu'on a bandé qu'on a biso. Ndeko na yo nyoso awuti Congo lo ba lingala. Azan ndeko na yo. No matter what, kasi pour ça quoi na sena balabala na sukoyo. O mo no bi this is my brother. O kotika yete. O kuluko be ngata ambulance. We need to start from there. Il faut to bande la wana. Il faut tout bande tous en abolingo wana, tous en mouté mama bête que tous au teya, tous au l'église. Mais l'air moninga a salé au yébi kuda tout ça que loko. Hein? Il faut tout bande ko comme à niveau moko, tous en abolingo bande konangai. Pour aller poser que tout linga unconditional love without expectation. Il y a qu'on s'attendre que on peut s'enlever le moko back. Wana liboso. Il y a liboso ezali que il faut linga bande konondege bazali. Na secret libala il faut linga mwasi na yo ndengo kuti oko changer yete oko linga mobana ndenga zeli oko changer yete parce que ba changer mutu te ba saka hypocrisie o mona mutu alobi ke ngana linga na matembele te mais entre na mutu mo linga matembele o c'est l'hypocrisie pona ba linga yo non soko linga matembele ya matembele so linga ndunda ya ndunda don't fake be real be you be honest secret liboso ezali ke linga mutu ndenga zali ko changer mutu te ko linga te ko linga mutu ndenge il faut luko yeba ndenge ni mutu na lingi ba linga ye o sala ba action parce que ba action lo baka koleka maloba po mutu so ko sala so linga mwasi alobika na mwasi na ngai ngana linga ko makasi oza nyoso pona nga mais entre temps so ke ba camarade no ba diko ah petit on chama kola o sa ni petit na tina nyata eti yo mobali o lingi mwasi o nyatiye banyataka mwasi teo bokabola nde bolingo ezali sharing bozo partager bolingo ezali loko batuli ba sepelaka bozo enjoy each other so bokomi na makambo ke ozo nyata muninga wana eza su bolingo te balangage wana faut stopper na communauté na biso yo ozo nyata mwana mwasi banyataka mwasi te bokabola kande loko wana parce qu'il faut ezala enjoyable bino mibale bozo share mbuma wana oyo Adam na Eva baliaka wana ezakelingi su bato bazo share ango eza ya makasi te wana liboso il faut linga mutu ndenga azali maman bakamela il existe des preuves d'amour il y a que des preuves d'amour qui parlent malobana yo ba preuve le kamaloba nebele poso yo kumikaka o na linga mwasi nanga me ozo sa le contraire makambo so loba eza na sens te bande konangai wana liboso ya mibale il faut toujours qu'on pardonner il faut qu'on pardonner toujours makambo po biso toza bo biso to sali ba wrong jugement biso tout na communauté congolaise nanga moko mama de bash na sala wrong jugement to jijaka batu na wrong to sala ka ba wrong trop to jijaka na wrong to zali parfaitité to bana ko sala ka ba erreur we going to make mistakes so we need to forgive each other we need to forgive each other and then to ko pesa baninga pasité don't hurt each other na communauté oyo eza na relationship ya kikamarade eza na mwasi na mobali eza na kindeko na kati ya famille il faut ko arrêter ko pesa na kapasi. We don't need to hurt each other. We need to stop that. That's the second one. Forgive and stop hurting because everybody can make mistakes. We need to stop judging. Toza ba jija wate, to ba ko juger. Yes ala kaboye. Ye kuta sala kaboye. Eh, maman de bash ndenga monela papa Sam. Libala 17 ans. Ya bana mine. Amone de ndenge ni bozala ki ba témoin. Non. Il faut tout stopper.
eloko wana kolobaka ba makambo négativité boye to changer mind na biso to comme na système koloba positive envers bandeko na biso. Everything start from there. So ya liboso na lobaki ke il faut to zala na bolingo to linga batu wana ndenge bazali en condition love nendo linga ba na biso. Ya mibale na lobike to zala wana pona ko limbisa. Tout ça pour le côté la camarade, négatif, tout ça positif. Il faut que la question tout ça berre cause la caca. Si mon côté on ça la mistake na biso. Tout ça la bongo, tout ça la bongo. Il y a troisième ezali, il faut toi adorer kaba tout ça na bango. On va ça permettre na biso. Il faut toi adorer bango. Tout les mbaté ko landa bango. Tout les mbaté continue la bango ba text message. Parce que nous avons l'honneur ça boye. Sur mon tazo sur na mukilité, on ko déclarer les ko lingaka ya ko le soutien. Il faut on la qui s'en déconne que o lingaka les razana bomoy. Il faut yebisa ma ba kitoko les razana bomoy. On ko adorer les razana bomoy. Il faut continuer la kabaninga baba maloba. Il faut qu'on passe à ba fleur. Papa, on nous qui moi fleur, babi, c'est plus que comme un mboko, tout s'intègre à capé. On a besoin que quand on tape son bon biloko à cherté, sur mon banane et moi fleur au boudé. Thé, chocolat, c'est important. À comme si les fait qu'à la canisio, à qu'un des bandes à zongi, à elle moi chocolat. Ou bien moi si peu, qu'on a l'habitude de vous la caca, mon bal à pain sakayo. We need to give. Love is about giving. What I'm doing now, I'm teaching because I love you guys. Because I've got things to do. I've got a client on the floor. I ask my client, na sacrifice, okay, na so sa moi life. Na kiti music na say. Is it just sacrifice? Is that love? I love my community. I need to give back. So, you woman, don't expect the men to give you all the time. Give us war. It's part of the game. So when you give my community to talk how to love correctly, you need to start doing the things I'm telling you now to do. So, the first one was love them the way they are. Forgive is the next one. Don't judge. Third is adore them. Give them some chocolate. Tell them the good things. Bon, on va pas poème. Bon, on va chocolat. Ça moi massage. Ça la créative. Créer, mon bal créer qu'on a rapport invité. Sauf que les bandes me disent moi c'était l'osa ça va. Sauf que maintenant qu'on le bezate. Le son moi c'est la raté. Mon bal le son les a raté na moi sinayo. Moi ça rend le son na bal na été. Bon ça va créativité. Moi massage. Moi, et ça, la cabine, surtout na basi, fleur, il faut qu'on rose maille, il faut qu'on va moi je t'aime, il faut qu'on le baka, il faut qu'on ça tout le temps, chaque jour, il faut qu'on l'anda, qu'on l'embate. Il y a 4 mezali, il faut aussi manakana maboko. Et donc, on a compris, on a raté, au monde à penza, surtout ma balle, la biso ba congolaise, la mobile, la zana liboso, moi ça la sima. Ce moni moi ça liboso te, mobile la zana sima. Moi ça bazo landa ba komika mama na yo. Kosaka, ngasko na mona mingi na West Green Road. Ponga na zo ko banda na West Green Road na 17 ans. Imagine toi na 17 ans na âge ni. Na mona makambu tina zo beta biso na mona na ko na West Green Road. Ngana bandi musala na West Green Road. Na bali na West Green Road na sali business na West Green Road pe na sa kata West Green Road tilelo donc na yebi West Green Road de point à point donc na ko na pina mama na papa bazo landa na yo ko sakana ngati yo na poto pona ngai mo ko na mpanzi bazo swana mo na mpanzi na msumu mpanzi ko mama no moko suko no kalingala mwana bili banda na tempe na oh my god, it's a shame. Ndenge nini boko koma na niveau wana mwasi na mobali bozo swana bozo bunda na balabala na mboka mupaya bozo swana lingala suko mona batu ba ibinga kana za Congolais betu nanga what they are talking about suko ngana pesa bango explication nini ngana pesa bango explication ni bande kona ngai il faut to koma kosimba na maboko mwasi na mobali bolingweza kapona koswana te bolingweza bobo yokana mama ba camarade mi balesi ba camarade te. There's no point if you don't love each other to be friends. Ki camarade le koma na jalousie ki camarade le koma ke il faut kaka yale kanga na ni muninga la tela makitoko et puis okanda muninga sali makiage bien et puis okanda muninga pe o sali makiage bien te muninga msoni nga bongisa yo o siliki. There's no communication. That's another issue. Na bolingo. Communication ezate bandeko. Il faut qu'on à un niveau moko. Tout le belana la vérité en face. Tout c'est hypocrisie, tout c'est émotion. Parce que Congolais c'est une émotion moko, c'est pas possible. Congolais c'est facile à manipuler. Congolais qu'on soit lelo, on dit que bien bandit Congolais c'est quoi on dit. Les autres Congolais on bananga mo na kati. Ceux qui
bandeko excusez-moi soki neti natata miel poso na lobi oyo na tie bambiloko mosusu oyo ekozala pasi mokongole ata soki miel eya bamisusu baye bavandi keke minute babosani na bango bango lisusu batie kuna bombu bake kuna donc il faut tokoma tozala ferme tozala quand même na pride wana ozala ke you can say no ya 4 na baki faut tosimba na maboko sozo tamona mwasi na mbali na yo ya 5 mais ça you need to spend time together. You need to spend time together. You need to be looking at yourself in the eyes. Il faut qu'on a stage moko. Moi c'est na mobile. Na kontu na ba couple congolaise. Bande qu'on a besoin na ligne. Combien de photos la mka na tongo ta mosu na kata misu. Ota mbali na kata misu. Eye contact. To sala ngo vraiment. Ozota mosu na misu na bito mukoni mobile sa tala mosu na e. Alamki na tongo to bomo na kuna misu te. Amika ata bonjour ko to la wata. Akena sa bébé. Asukola procès bon. Nous sommes na phone na Facebook. On m'a dit ma camarade na Facebook na Messenger, na WhatsApp. Et comme les social media, il y a un comme tous autres na social media qui pour na esangisa batu te mais pour na kokabola batu. Mobile za kuna, mwana lala kindenge nini, mama lala kindenge nini, atala ka mwasi na misute, asala ke loko moko te, azane ka wana, etali moko te zakaka, et comme kwa kisuda na kati ndako. Mwasi mobile na mka. Oso salinga tina mela. Sala no pour fona kende. Osomon. Donc les aboyés, ils a pas si tout le cas changer. Donc les aboyés, 5 mes amis, il faut to spend time together. Il faut to tala na misu, il faut to zala ata bo silikani. Ata bo silikani, ata bo lai bokola na kandate. Il faut beaucoup na stage mo botala na misu. Botala na misu, botali moi si na yo, botem banobi madame. Tu es tellement belle, je t'aime. I love you, my darling. You're so beautiful. Il faut qu'on attende dans la moitié que au lingakaye, au tel mobile nobi que mobile n'a vraiment. Nous avons ça la grâce à Tindelanga yo. Bon apprécier naka. Est-ce que vous appréciez Ramuninga? Il faut qu'on a biloko wana. Makambwana et créaka intimité. Et qu'on crée les bozota na misu, boza na touch body language, bozo simbana et qu'on crée intimité. Là c'est pour ça que bo sangana. Yoka ya nanga Sylvie Bachala lobi. Yoka Nicole lobi, nous on se regarde encore. Nicole yo bon on a dit ça. Bota na kaka on a faut qu'on telle la misu toujours. Il faut qu'on loba maloba bolingo, qu'on professe, qu'on professe. Il faut qu'on prophétise, qu'on loba kitoko pour na mobali na yo, pour na mwasi na yo, loba na mwasi na yo na lingako mingi, oyebisi mobali no na lingaka yo mingi. Il faut qu'on complimente, compliment c'est important. Yo vendre na libali me comme le quoi qui soda. Mutukuta yebisa oyebite suki salama ki bien, mutolo bataka suki neza kitoko couleur olatilo na sepeli nango. Mama you are so beautiful my honey. Est-ce que papa, oyebisaka maman que oza kitoko? Est-ce que maman, oyebisaka papa que oza kitoko? Il faut qu'on ait une habitude ya koloba, ba maloba kitoko. Kolakisa muninga ki aza kitoko, kolakisa muninga ki azali mayele, kolakisa muninga ki azali makasi, kolakisa muninga ki azali talentueux. Il faut kolakisa muninga et puis les réseaux de bango eza sincère. Nakata mutema. Les autres nakata mutema ozo ebisa muninga. Les réseaux de makamunyo sont là parce que biso nyusu ne toza bona mokilo, toza na ba insécurité na biso. Les réseaux ebisa muninga ki oza kitoko, ozo pesa muninga makasi, alonga mo insécurité wana. À partir de l'affirmation, muninga kozala na confidence. Mais ce qui mobile on a moi ça na ndako, moi ça le bakelo côté, mobile le bakelo côté, muninga perd de confidence na ye. Insécurité zo potase ko bota, place jalousie komaka. Jalousie ezali ennemi ya bolingo. Jalousie za ennemi e kabola baninga. Jalousie bomaka mabala, jalousie bomaka. Jalousie za très dangereux. Bon créer jalousie na katia couple na bino, il faut que la kana moyen ko complimenter muninga ko la muninga azali important. Sans ye yo azali na moyen ko sala makambo susuté. To comme na stage 1. Il faut to le banaka ba vérité. Wana azali na numéro 7. Numéro 8. Il faut beaucoup comme na idée ya ko bozo ko bomona makambo ndenge moko. Boza d'accord na point moko.
il faut que vous ayez un moyen pour comme un point moko ata bozo swana l'air bozo swana au lieu muninga aluka a gagné muninga la conversation. Sometimes we just need to let it go. Oui, que muninga zo sala mabe me yo tiki no ka okufi. Donc bango na lingala kufa. Au moins surtout si na wifi na kata baka bashala kufa. Okufi. Donc on dit na yo kaka ya gagner na e. Pour les balles à compétition té. Vous en comprendre. Er moko ata boza na kati ya mésentente bozo yo kanate mais er mo na point moko o tiki ka unité. Maman Karim Mushigo, merci maman. Bolingo unité faut ezala makasi na kati ya couple na bino. Il faut beaucoup na point moko bo reset mandi na bino le bo soigner. Ata oza en comfortable ndeni. Ata oza na sengote mo seul effort au reset. Au bandeli man set obike ngana ola na kandate ngana za pour bundate ngana za poto yokala eza unité ezali union ebiso mibale eza pour make us happy. Pondeng eza bo no matter what you do, make sure you do it to make you happy. Dans la carte relationship, on a pour la happy. The main concern is that cause la happy. Est-ce que vous êtes happy dans la carte relationship? Be open-minded. Numéro 9. Be open-minded. Il faut un intérêt, il faut intéresser dans ma kamomuninga lingi. Il faut osala wana pona koyekola eloko muninga mswa lingi pona kopesa esengo. Est-ce que biso na communauté na biso na kata ba mabala na biso tozala kana pona kozala pona tuza mituto besa ya kofungwa. Ozala no vandi obike OK d'accord pour mes ate na moneki mama Karine Mushigo na business na musu na restaurant mususu. Lero moni moninga te na restaurant mususu okangi se kanda et comme tu coupes moko boye we belong here. This client can't go here. Ezala kabongo te mutu aza free. Ya okende pa nso alingi. Tant que azo kende pa oyo, ezali ke ezako contribuer na communauté na biso, there's no problem, it's fine. Just be happy. Mabebe ke tika moko na communauté mususu, mais soki moko soki na communauté na biso ko ko silika. To comme le système moko ni na communauté, batu ya koto yo bakenda ka koto te. Batu ya koto te bakenda on dirait batu baso appartenir na batu. Mais ça normalité bande ko na ngai. Il faut tous la unité, l'union fait la force. Imagine-toi, le monde de la business est belé. Le monde de la ceux qui est là, côté qu'on est allé fully booked. Côté on est fully booked, on n'est pas la paille. Tout ça, on doit créer, monsieur, vous allez belé pour pouvoir consommer quand il y a des sauts. Mais ma comme sur consommation, il faut tous avoir une stratégie, il faut tous avoir un M, il faut tous avoir pourquoi il faut tout supporter? Pourquoi il faut tout avoir la communauté? Il faut tout consommer quand congolais. Il faut tout mettre pourquoi? Pourquoi il faut tout lingana? Ma question est tous avons besoin. Ah, Yaya Boga, merci. Ndenge za boy wana ya 5 9e na lobaki, il faut qu'on y ait la kozala na il faut qu'on y ait leloko moko ya malamu o muninga alingi, oye kolango posa na intérêt na ye. Il faut que ça bango que olingi bango. Il faut que c'est important pour na yo. Il faut que ça la wana cause la together all the time. Ata muninga za espace ko kende ko saka na libanda, ake ko bimana baninga, o peut se liberté wana, o peut se trust wana bike ndeko mobali pour na biso bandiso mibali bandeko na biso ba mibali na biso baninga mingi ko saka na baninga. Muninga suka kei na libanda ko saka na ozonga na ndako. Il faut za la okoma na stage moko oza na confiance na yo, confiance en soi. Ndenge se bata mobali nanga kei akozonga okende pa ite. Il faut za la positive taux, il faut que tu aies un positive mindset. Il faut que tu aies un mabete. Surtout que moi si nanga ko bima ko mobali mususu akobima obenja na universe. Obendi, ozo na negative vibes. Ozo benda, ozo ba ke moi si nanga mobali nanga okende ko moi si mususu akebe ko moi si mususu pozo kanisa ozo benda ozo linga parce que au moni Bible le lobby je crois que dans Job 3. Alors tout ce que je crains c'est ce qui m'arrive. Donc on a un univers pèse à Rabongo. Et là quand on se bang et là on te comelo. So zo bang te là on a kozoka. Et na kozoka. Chozoki. Pour ozana on a mutu na yo. Donc là quand on se amabe ko kanisa yango komela yo. So zo kanisa madame nitinga mama de bashi na banaza nitina 2230. Balongo linga baba 15 ans. Mais papa na biso miyake. DJ Miyake bonsoir.
On se pense que mon thème de bâche pendant mon coloana. Papa la biso mi yaka vacciner à 15 ans. Habite maman de bâche au tika na 2230. Donc 2015. Hello Mark. I'm good. You? Long time, man. So. Hi. Okay. Yeah, I know. It's nice, thank you. Boys? Yeah, they're fine, thank you. The big boys now. Yes, they're big now. The last one is 10. 10 years. Wow. The baby is 10 now. Wow. Time flies, you know. Yes, it flies, for real. I said, let me come and say Oh, that's nice. Thank you, darling. Thank you. Take care, yeah? En tout cas, vraiment, pour excuser, on a dit que vraiment, on a pas de continuer. Donc, dans le Bible, il faut tous en abolingo. Ya biso to expect que tous en good vibes na kati. Makamu so tozo kanisa mabe ya muto komela kabiso. Donc to stopper ko kanisa ka mabe to kanisa ka malamu. Soki muninga mwasi akeli banda ko sakana baninga akozonga ndako azana idea akozo mobali te akozo mobali te. Soki pe ozo kanisa mwasi na mobali nanga akozo mwasi te akozo mwasi te. Mais soki ozo chaka mwasi mobali nanga. Mobali nanga ndenga za ko sola bana basi na Facebook. Mobali nanga ndenga za ko sola ozo des choses banga. En tout cas ko komela mama. Il faut qu'on a confiance moko ke on lobi ke ngai nde naza boy so ba cheba si 10 naza parmi bango Chris kamikolo mama de bâche mutu mobimba na kati ya bato donc neza boy il faut qu'on a confiance wana mutu mobimba penda na kati ya bato de bâche restaurant kilo mboka 2215 ya pouvoir na kati ya UK donc neza boy za bongo il faut qu'on ait la puissance à parole. Donc, tout comme ndenge wana, ezete koza proud, mais ozo utiliser ba affirmation, ozo confesser que ngani naza bona kokabona mobali na ngate, ngani naza bona kokabona mosi na ngate, biso na communauté so to kobonga kaka, Congo to récupérer ngo. Il faut tout comme na ba positivité bande konangai, il faut tout comme na puissance à parole. Surtout ozo utiliser mon université, donc les cas université que na ndemo na Bible. Donc utiliser ta nature et enseigner biso. Il faut que ma positif, tous en affirmation. Yasuka Ezali embrace the fact that together you are all. Il faut qu'on embrasse que nakati dans la fact que bino mi balé, moi sinon mon bal boza mo bimba. Boza mo bimba, mo doba ya kati na binote. Donc boza na complicité moko et comme on a stage moko, to osala musala na kati ya restaurant boy, na telika sam misu, sa matelinga ka boy. Déjà ça m'a dit on y godali. Ou bien ça matin on comprendre que ça les camarades se fait la montée. Donc comme à niveau moko hello nana Sewa, welcome to the bash nana Sewa. Now darling, I'm talking about love. I think I did talk about everything. I'm almost at the end of my subject. We are talking about how to love each other, to love ourselves, to bring our community together, to lift each other. That's what we're here for. Thank you for being here, for being part of it. Donc, toi embrasser, fact que tu mobimba, il faut tous aller pour nous couper sa muninga makasi. We are here each other to give each other strength. Et puis qu'on supporte weakness ya muninga na muninga so aza ya kolemba aza soft, aza down, oko supporter weak side na ye. Pour mutu mo aza parfait na mukila zate. Donc on a un système où on a tout le monde qui m'a comme ça et bien et qui est vraiment bien. Donc des gens boye bande konangai naza awa nangina remind bino makamto solo nango. Et là on a les que non, you need to love yourself and then you give that love without expectation. I did talk about it. I need to talk like husband. You need to be supportive to your wife, and the wife need to be supportive to husband. Love liberates. Love liberata. That's the secret. When you love somebody, you'll be free. You need to love without expectation. You need to love by giving. You give without return. That's the love. That's what it's all about. Do not neglect your wife or your husband. Do not neglect your friends, your family member. Qu'on néglige ba ndeko na yo te, qu'on néglige ba famille na yo te, qu'on néglige ba camarade na yo te, qu'on néglige ba client na yo te, qu'on néglige communauté na yo te. Mutu nyonso c'est important na mokili o ba ndeko na ngai.
tokoma na stage moko tozala na façon ya kolingana to néglige te tozala wana mpona kopesa vraiment tozala wana tolinga te tolingaka mbisi tolingaka ngombe tobiki tolingi bango mpo tozolia bango mpo so olingi okolia te donc ozolinga nde mpona intere na yo kokoma bongo te ke olingaka ngombe yango oliaka ngombe ozolinga nde yo milingi ozoka engombe elengi soki na libala ozomilinga mpona n'intérêt olingi kaka nalinga papa sa mpo pasi makosalelanga bobie papa sa malingi mama bashala mpo mama bashala sala boye wana ekomi mabe mpo mokongo mama bashala kosalango te bolingo esili place badivorce ekomaka place mise donc ekomi méchanceté parce que lere olingi su mwasi te olingi su mbate likamu so koloba ezala su kitoko te ata lobi malamu ekomi mabe donc toluka tochange eloko wana self love by giving nde likambo nanga loba na bino. So the first one is you need to be patient, you need to love them the way they are, forgive them, adore them, hold hands, spend time, profess, compliment, agree, reset your mindset, be open-minded, and embrace everything you have together as one. Mami, ça va? Hein, ça va ma chérie, Bonnie. Ah, ok. What did I do? Dadi azali azoya. Ndeni yo ça va? Ça va. Ah ok d'accord. Donc nanga na baka bongo bandeko na ngai na komi nanga na suka vraiment tolingana na communauté oyo to changer ba parole na biso to banda na ko changer façon tozomona makambo to banda ko changer langage na biso tolongwana communauté congolaise tolinganaka te tolongwana communauté congolaise bazalaka motema mabe to banda kobake congolaise azalaka motema malamu to comprendre meaning ya bolingo to pratiquer yango tokochange tokozala na better tomorrow tozala better congolese community tokozala malamu tolobaka te totyanga na misala bandeko na ngai. Je vous aime beaucoup. Vous avez un restaurant de bâche tout le monde. Déjà, moi, je vais on a photo stoppée. En tout cas, bonsoir. Vous voyez, madame, tout le monde la semaine prochaine. Je vous aime beaucoup. Merci Sylvie Bachar, merci Faria Libo, merci Stéphanie Bakambia, Nicole, merci Yaya Boga, Tati Azalaki Nabiso, merci Yvette de London, merci. Toubi Lienge, Mouchigo Karine, merci. Nani Sousnata la Bakomboa wa Adeline Clémence Azalaki Nabiso, Toto Moubia Azalaki Nabiso, et puis chez Eyambo Azalaki Nabiso, Thierry, bonsoir, Thierry Cerveau Central, Maboso, Azalaki Nabiso, l'amour éternel, merci, Louis Vuitton, merci. FJ, thank you very much for watching. Oh, I'm sorry I didn't speak English. I will appreciate. I'm going to start doing some lives in English as well because I'm more motivated Congolese community. I always speak in Lingala more. Jeanne Makuta, Zekina Bisso, merci. Henriette, Zekina Bisso. Henriette, merci. Zekina Bisso. En tout cas, James, bonsoir. James Lopez, bonsoir. Merci, merci. On a tanguité. Merci vraiment. Bonne soirée, on se voit la semaine prochaine. Je vous aime. Let's practice the love. The love is all about we need to give. That's the secret. I love you guys. Good night. See you. Bye-bye. Thank you.